Ria. Hey, vraiment, nayebi te kwa. Site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba, Angola, Braza mpe Kongo, Kongo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango, États-Unis mpe bakomone. Aye, sitango EHP Media, sitango kitoko. www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala vraiment. Ai, ae, EHP Media, Chancy Amani, Pista Papa, EHP Media, sito ya Gayare, ae, HP Media, Tita Gayare, EHP Media, Tita Gayare, ae, EHP Media, Chancy Amani, Pista Papa, EHP Media. Bonjour fidèles téléspectateurs, chers internautes, ba amis à 3W Media. Il y a Edo Amani Production, Papa Yamotema. Je sais que vous êtes nombreux liboso ya télévision na bino botala Zebede Makaya Akutagawa, votre humble serviteur, un chroniqueur professionnel dans une chaîne sur YouTube professionnel. Devant moi, un caméraman professionnel, entre ses deux mains, une caméra professionnelle. Il s'appelle Bobo Yamotema. Pembe nanga pe un porte-parole professionnel. Il s'appelle Papi le Prince. Bonjour le prince. Ouais, bonjour Zébédé Makaya. Bonne santé. Ouais, pépère, par la grâce de Dieu, vraiment bien portant. Merci au moment où on est dans boye déjà. Tara Nzambe tango apesi yo déjà charge ya kolamuka, apesi yo pema, donc cela veut dire que faut toujours ko glorifier vraiment, donc na bien, na bien. Na remarqué lo molo na kisaso na otambola partout, bato tu baoseka seka. Nayebi pembeni na moni oseka seka. Elakisi nini? Te, omoni soki moto azoseka, cela veut dire que ntango omoni okutani na nga naseki, cela veut dire que na bien, na vraiment calme, hein. Igwe de la forêt. Omoni le roi de la forêt, comme je l'ai toujours dit, donc sentiment plaisir mpe makasi ezaki oyo aswa le roi de la forêt déjà uti koatterrir na Kisasa. C'est vraiment un bail or ke mokonzi atikaki biso mpona koséjourner na nouveau États-Unis, Paris, mpona kosisa ba featuring azalaki nango, ko batournage ya baclip azalaki nango. Donc ntango akomi, yebake motu vraiment faut azala na esengo. Omoni kaka na minute oyo, omoni tema yo Zebede Makaya, oza journaliste, okitaka na base, oyeba vraiment donc histoire. Et puis lelo oye kosurprendre nga lelo na base na nga awa, na basika na nga, staff na nga, navandaka, nalekisaka ntango na bamasa na biso babibika bata epa na badorta tidor, sika tovandaka vraiment epa mama na biso Feza Musafir, donc juste na couloir ya Saint Denis. Donc bana to apoto bootala biso oyo boyebi couloir ya Saint Denis, couloir ya Tekele, donc navandela nde wana babibika bata, tolekisa temps. Chance mpe nde yo mpo okoma okuti nga, donc ozwi nga mpe pied levé, mais comme eza mosala na nga, sikaka bakutaka nga mama nasalaka mosala. Au moment où je parle, nayebi eza na une dame sermon boye, mama leki na ngai ya motema, Brigitte Tabu, mama na Steve. Oh non, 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 mama Tabu, batika yo osengai Papi le Prince aya. Papi le Prince, tokota bongo na actualité ezali dominé na 7 jours de la semaine. Lobi eyindaki makasi na kati ya Samba Playa. Bachroniqueur tozalaki wana ebele na la Samba Playa, arrivé ya Igwe de la Forêt. Président lobi nini? Ouais, président vraiment azalaki satisfait parce que aza Igwe de la Forêt wana, eza ambassadeur de la paix. Nayebisaki orchestre maison, mais eza patrimoine ya mboka, eza équipe nationale. Nayebisa eza entreprise loka bonatra ba DG, parce que omoni biloko le roi de la forêt asalaka, il faut bino bajournaliste boloba bango. Mpo lelo le roi de la forêt aza toujours phénomène, acteur ya film ayasi, bomoni bafilm déjà baesri bande, parce que il est le seul musicien leader artiste oyo ti lelo soki akiti bayambaka ye. Omonaki lobi carnaval esalami depuis aéroport ya Njiti na Zamba Playa. Lelo baorchestre nyonso bayebi. En tout cas boexcuse nga vraiment, mpe à son âme, parce que bokoya na bino, bakoyamba bino te. Eza makambo Werrason te, faut asala yango, ezalaka toujours di Werrason. Donc soki osali plein na obeti conscience, osali plein, obe j'ai fait di Werrason, orchestre yango bayambi yo kitoko, j'ai fait di Werrason. Osali likambo nyonso nde bibika badayebisai nga, autaki esika moko boye, akei koto andaka kiti na garage, yaki obongisaka, bato batondi mpo na bibika ba afait di Werrason. Donc lelo synonyme ya plein, faut bobenga yango Werrason. Esalama te, zo comprendre. Werrason auti kobeta ni concert, akendaki juste kaka mpona Baclip, asilisi baclip na ye, asali bafeaturing na ye. Koya ye, nayebisi yo, aéroport ya Ndjili, bato badéclaré déjà. Bengi ngai ya Ndjili, ayi Papi le Prince. Atuka makambo namona yango kala na ye, omona so epa wigre te. Eza biloko mo fo bino nde boexplikaka, ba bokompranaka ki ewera kokitakita na aéroport Ndjili. Nayebi so pepe ya solo Wera so napesa esika wana, bato babandi kolia sans bazwa ata fufu na mopanzi. Oka moto meme po dega malasi azwaki wana. En tout cas, vraiment, bana Poto, boesikilize nga. Ntango Wera so nakitaki malasi ya liboso te, sikoyo nde naza boye, ekangi nga na kati ya nzoto, ezoka olongwa nga te. Bato bakanisi nga na pompaki, or ezalaki na nga te. Ezalaki Wera so nakaboli sikoyo botene, akaboli mpe mopepe, akaboli lisusu na mopepe malasi na bato bayaki. Donc bayambaki Wera ti na kati ya Zamba Pla. Kokóma komi na Zamba Pla ya matika na kati ya podium, il a fallu Papi le Prince annonce Werrason. Ntango na mati na podium, nasimbi mikro na Zamba Pla, na comprendre ke nazwi lisusu PV, donc pouvoir emati lisusu na nde ya bajete. Ntango nalobi ka deux mots, le roi de la forêt azwi micro, tomatisa mati taka le fidèle de Werrason, président na biso nani ya le fidèle de Werrason, Dr Ige Malongo. Tala niveau bakanga mpo na 7 jours de la semaine, bapola 7 jours de la semaine. Ozomonaka bato bazobenga ntina Bangladesh ote Wera so biso mpe toza besoin ka 7 jours de la semaine. Petit na nga gelo oyo ateka epa fesa, abandi kodéclarer to na ye lelo te, vie namona ye ya 7 jours de la semaine. Le Prince, lezo lezo yo soko matisi température, vraiment, oh là là. Papi le Prince, et comme ça ozokumisa Werrason pendant que Maison Mère a déjà déstabilisé te. Nabi yo, kasi yo moto osali yango bo. Ezomona na miso ya bato nyonso, surtout parce que dans toutes nos questions, où est Miel de Son aujourd'hui? La semaine passée, nazalaki na la Samba Playa, asala surprise, yo ozalaki te na repa coulisse, namonaki Miel de Son te. Abo oyebi te Miel na Poto? Aza na Poto mpo na Maison Mère to mpo na nini? Oh, en tout cas bino, en tout cas bana Poto, bo excusez, na yebi archevêque bem lo bazotala biso na minute oyo, ya wili opelele un mutete le Japon na kati ya dible bazotala biso. Moi bino ba journaliste air moko, il faut boyedaka public, boti opesa bango rumeur ya mabe, boti opesa bango makanisi ya mabe. Il faut boyedaka public. Ntango yo oyaki na la Zamba Pla, okuti Miel de Son te. Otuna biso na Poto, oyebi te ke biso après kosilisa bavacances, Werrason apesaki bato tout congé, biso tout tofutami. Et puis tala dege efutameli ti lelo, bato bazozalaka na bambongo. Apesi bato tout congé. En tout cas na minute oyo tozwi congé, bino tout bozongisa bana na classe. En tout cas na minute oyo toyeba kotala badevoir ya bana. Ntango bapesi biso congé, tovandi. Werrason akei Poto. Ntango Wera akei États-Unis mpona kofinalize, biso tout toza wana, toza na kati ya congé. Quand on parle de congé, congé eza ndenge nini? Omoni biso, omoni lelo fo ozalaka na bafamille ya Papi le Prince, babibika bata opo comprendre. Ezango te ke congé fo ezala bato nyonso tu, na moto ya mbongo, na moto apasi, fo azwaka congé. Tozalaka soki pene omoni ke balobi congé ya classe, oka pendaki Papi ake pene vacance na niveau Fredicine, bebika bata longwe pendaki peut-être oyo te na niveau Gabon, Sankara de Kunta akei peut-être Tanzanie, babengi yango congé. To bokozonga ntiki, oyoka pendaki yo utaki wa, ngai nautaki Paris, ngai nautaki Gabon, ngai nautaki boye. Sikoyo mouton bapesi bino congé, akoki kodéplacer. Donc Miel a voyagé par rapport à biki activité eza te na kati ya mouvement. Le roi de la forêt ake États-Unis, tandis que awa tozobandaki korépéter te. Comme aza na mokanda na ye, aprofite mpe totala bana na ye. Est ce que eloko ya mabe eza wana? Akende otala, parce que yo mo répétition tobandaki mardi ya nkolesi zompa. Miel akendaki par rapport toza na kati ya congé, azwi akeza mpe na mokanda na oyebi, ake mpe kotala famille na ye. Yo mona te, ntango akomai na Poto, na studio ya le roi de la forêt na Wilo Longoma, omonaki Miel, bafoto bakanga te, batie na Facebook, baona Miel de Son. To aweka bolongo États-Unis, akiti Paris. Lobeso azoconsommer toujours suspension na ye? Si, aza en suspension pour un mois. Dès que un mois ekosila, ozongela baactivité na ye. Nini ya mabe oyo alobaki, Papi le Prince, po azala suspendi? Yo ozali porte parole valable, oza porte parole, azala mosika ya leader te, oza mpenza na kati ya bureau ya Maison Mère. Ça va, nini oyo Lobeso asalaki, oyo alobaki ya mabe? Zbd, omoni, tozwa baactualité kala, toya nango lelo. Actualité ya 7 jours de la semaine, oyo Lobeso asalaki, nga na koza makambo aloba te ya niveau na nga te. Eza administration moto esalaki mosala nango, esuspendre pendant un mois, etanke aza travaille na kati ya entreprise Wenge Musica Maison Mère. Na so entreprise wana, Maison Mère eza entreprise loka baonatra, loka ba DGI, eza entreprise. Donc bureau moto ezwaki mokano nango, epesi ye ntango osisa suspension, eza eza niveau na nga naki olobaki asalaki boye, esali boye. Fo tuna nde bato ya bureau pourquoi bosuspendaki. Eza nga te wana, age na nga te. Nga naza simple porte parole ya Werason, la bouche autorise Wera. Remarque, bino bolingi vérité te. Oui, pourquoi nazoloba boye? Bolingi vérité te. Mon collègue ya Wera faire epai ya Ferre esona toujours mabe epa na bino. So alobiki na Wenge 4 fois, tozali bacollègue, bino bomoni mabe. Omar Kawuzi moto mabe. Yaya, omoni ete obeta masolo ya nini, yo moko mpe, donc yo moko mpe ozonga mpe ya normal. Ozoloba bien ke tolingaka vérité te, mais soki tolingaka vérité te, oyo nazopesa eza vérité. Ezompa yo tuna, ntango ozobenga Wera collègue, bozali baninga te. Collègue par rapport ya quoi? Parce que JB Mpiana ayemba histoire ya Wenge. Oyo yo moko oza journaliste, oyambaka bato, fo ozala nango na mutu. So oza na mutu te, soki oyebi te lisapo onge onge, bandeko boyoka lisapo ya Wenge Muzika. Ezalaki mokolo moko ye na Ndiba Boma, Didier Masela, Werrason. JB kuta abimi na troisième position, mais ye moko kolo vocal abima na troisième position, apesi histoire. Parce que so ezalaki lokuta, alinga amitia liboso, mais comme alingaka aloba vérité, amitieke ye naza na troisième position. Abandi boye: Didier Masela, Werrason, JB Mpiana, Alain Makaba, basangani, basali Wenge Muzika, mouvement ebimi. Da basala ngo 4, moto azala te. Ozo comprendre? Moto azala te. Donc Wenge eza formé na 4 personnes. Yoka ndenge abwakela badolphe ado Domingezi, sele ebula baye potokolisa. Donc bayaka bango baye. Donc na Domingue ayebi ke ngai naya na nga Wenge, bato bafonda Wenge na bango. Ji batango 4 personnes, yebisa atanga kombo affaire wana. Omoni, bato mosusu faut okompranaka. Omoni, yo tanga bamanda chante, kuta asala vocal na Wenge wende akala manda chante, atika oloba collègue awera te. Sikoyo Ferre, yebisa vocal ni abeta, yebisanga clip nini ke Ferre asala. Alain Mpela, so comprendre, ayemba na Wenge. Emeli alias basala we mokolo moko ta mibenga collègue JB, mokolo moko ta mibenga collègue Werrason. Yango bino fo bolakisaka. Omoni ba ingratitude oyo esalaka ke bato bazala nango. Donc ozala collègue ya Wera te. JB, omoni, JB n'époque azali président, so comprendre, masali vocal, apesi vérité. Sikoyo vérité ya JB boyo yango, kasi yo ndima oyo ye azoloba wana, parce que omoni ye ndenge aza na oyebisa ye eza ndenge mo Wenge. Ntango ezalaki wana, Werrason azalaki le roi de la forêt. Soki abaseleka banyoto oyo banyama bokomokima. Donc ntango Wera asuspendre Tutu Kaluji, asuspendre Tutu Kaluji, ayi Kaluji, yo oza suspendu parce que indiscipline na olakso na oyelo animateur mwana moke. Bafe bazali bapire petit ya Wera, ozo comprendre? Baserge Mabiala, bamakambo ebelebele, ozo comprendre? Ekosanda zwi ye, abiyaka yo akobwaka Wera ki ozwa ye etant que président. Donc ye esika nayebi ke mokonzi na nga, président na nga, baye na ye, babwakisi ye, babandi kobwakisa ye. Abwaka na école Kindinga ya quartier 1, boyoka, abwaka kuna, abwaka na nini, na concert ya mange ya nini awa, ya nini na Mangebi, esika abwakela. Ayobwaka a na nini, na campus, abwaka pente na Salongo, na Salongo. Ntango bazwaka ye, ezalaka bongo. Sikoyo ntango Wenge epanzani, ingratitude na ye, akenda epai ya JB. Ntango ake epai JB, babengana epai Die Makila. Die Makila ya mito aza Belgique, moto abengana ye. Ozompa, abengani ye kuna bete oyo peta Wera boyeboye, peut-être oye piège na nde ya bashete wana. Déjà Maison Mère esalama, aye koya Maison Mère après un mois. Déjà Wera répétaka na palais, répétaka baserge Mabiala, bajani, bato nyonso omona na Wenge. Donc yaya nsima na bango, nsima na ya balacoste, ozocomprendre? Koya après un mois, aye mpo ya région, parce que bauti obengana ye pa JB na ingratitude. Nde ntango aye, akutaka kuna Sankara na porte te. Sankara na ye boye, Sanga kwaki oyebisa Wera te nde nini vie etalaka Ferre aza na ati. En tout cas nalingi so bavoi bato te ya na kosa na nga, bavoi bacarlito, bamavoela. En tout cas nalingi yango su te, nalingi na créer nini. Babondela Wera te, azaka petit na yo boye na boye, boye na boye. Nde omoni ke Venso navandisa ye na vie na ye mpo akɔta na clip, na vie na ye mpo asala vocal, mpo ayemba studio. Mokolo ya liboso na vie ya banao na Maison Mère, na intervention rapide na nzemba ma Chantal, nzela mona baninga nyonso. Donc ye kuta azalaka moto asima ya. Donc omoni, Lacoste akɔta Wenge liboso na ye, nani, JDT akɔta Wenge liboso na ye, Ajani akɔta Wenge Maison Mère liboso na ye. Omoni bato ti omona wana, omona basaba baserge Mabiala bakɔta liboso ne. Donc ye aya après un mois par ingratitude moko boye, okendaki epa JB. Eza mpe bafruit ya travail, eza pamba te moto moko na nsima mbala moko azwi baopportunité ebele. Eza travail, elikama makila. Yo olobi bapesa vérité ya histoire. Moi bino bobosana histoire. Yo olobi na nga boye, napesa histoire. Bayembisaki mpo na mawa to ndenge nini, mais Eza travail makila, Papi le Prince. Yaya, nayebi so bamakila te. Wera afulaka bato tu ndenge afula ye, afula, apesa 10 ans de pouvoir te, afula bajane seseli zompane, afula bato nyonso. Omoni bato na maison mère oyo bayaka maison mère, tu bafulama. Motu nyonso azwaka chance ya koyemba intervention rapide to afulama. Wera afulaka bango nyonso tu, parce que oyoka ti ntango abimisa bana, yoka kolela bana, abimisa bana oyo bino bokomona bake Wera. Ntango bino yoka kolela bana, so ye moto aza baorchestre to eza awa, bango mpe bafula bamusicien na bango. Tomona mpe ke bana lelo babimi lelo obetela na Congo, na kati ya Congo, orchestre leader nini abimisa bana koleka Wera? Aza te. Donc makambo nyonso ya bien ezaka epa Wera. Donc cela veut dire bango faut bareconnaître papa oyo asali mpo na bango. Moni le esalaka mpe pasi, mwana yo oyo yo moko boti, omoi mpendaki elo awangani na nzela, soit mwana moko yo encadre Zebede, esali mpendaki oyebi ke nga mundu na encadre ape tio, nga mundu nasali boye, omoni mpenda awangani yo. Yo talaka ke ovandi mpenda, obandi olesa motu fufu, obandi tie dabe na ti okei na ye na fufu, okei na ye te na meliso mwa sucré moko boye, ti esali omoi mpe ba 20 ans après, mwana wana omelisi ye mpe baturbo, omelisi ye mpe baprimise, bapetit ya quartier, mwana na ye peut-être aboyi eya na sens te. Donc cela veut dire mpo ye na vie na ye abanda ozwa passeport ya liboso, azwaka na famille na bango te, pa Wera. Amata avion ya liboso, azwanga epa Wera. Tokende na yo to bana poto, bango balukaka biso kaka bajournaliste yango internet. Bolobaki oyo baluki ya bato baproblème, mais ngai na koyebi so ngai aza motu kwa baproblème te. Ngai na yeso bavérité, mpo ozali na besoin vérité. Mpo abanda passeport na vie na ye, eza epa Wera. Mpo abanda kozwa avion, eza epa Wera. Mpo amona poto, eza epa Wera. Mpo atambola na voiture, eza epa Wera. Mpo changement ya beauté ebanda kochange yo, mpo to wana okende, mpo banda kochange, eza epa Wera. Donc biloko wana nyonso, yo kutu ya journaliste, il faut tuna ye, oko reconnaître ata mutu oyo asaleli yo ne fiske wana te. Tala yaya, bato ebeye bakomi kolata lelo sur mesure parce que bakomi boyeka komisi bango boye. Bato mosusu na kala so otali veste alati bepolete ekomi a moto mosusu loye kolata pointure na ye ya ketch, zompane peut-être mpo oyo façonné. Bato mosusu ezali mpenza na kala, omoni mpenza ke asosaka 32, mais omoni mpenza ke 40 alata tie balengeti. Donc eza biloko mo faut comprendre ke Werrason afaçonné bato, Wera azobimisa bato. Tozalaka mpe normal comme yo ozosanga vérité, vérité nazoyebi so. Ok, malembe. Wera abimisaka bato, dosé. Papi le Prince, dosé. Wera abimisaka bato. Aujourd'hui maintenant vous êtes fier, bana Wera abimisi, hein? Ntango otala Fabregas na télévision, olobani kati na yo? Fabregas lelo na yango aboya ata bibika bata soki alobiki aboya na omona aze nga Fabregas. Bon, reconnaître la valeur de l'autre eza arme libérale na vie. Lelo Fabregas aza mwana oyo ya mapamboli, oyo aya epai ya papa na ye, asengaki le roi de la forêt: "Papa, tata obimisi disque ne aye na sede kopesa papa, pambolanga." Ta nde bapamboli Fabregas. Lelo Fabregas azwi ni deux trophées. Zomona motu nyonso akomprendre ke mwana mapamboli. Boyambi retirada te, boyambi retirada te. En tout cas naosoka makambo Fabregas, kotuna bamaka mosusu te. Alobi boye te, tobeta masolo bana Wera. Le Prince, oh papa, papa, malembe, tobeta lisolo bana Wera te. Papa, ngai nasala émission sans polémique, toaposa ya vérité te. Olobi ke Fabregas azalaki na album na ye. Est ce que boyambaki retirada te? Ntango ebimaki, bayaki retiaki kolakisa na album yango te? Papa, ozosala actualité, osala nanga émission lokwa mutu mo oyobi bien. Wera uti Etats-Unis, yaki lobi. Tozobeta no masoni, kotunanga makambo wana te, parce que nga mpo nayoka te disque na ye te nini te. Tozobeta lisolo ya Fabregas, nazo reconnaître. Balbongo mpe ezobeta na miniti mpo retirade ezobeta na miniti. Tobeta lisolo ya disque, tobeta makambo 7 jours de la semaine. Donc yambinga mpo nabeta makambo 7 jours de la semaine. So bando okende nanga esika mo bozoluka naloba eloko mo mpo na nini, nabi nayebi makambo na ye te. Otuna nga question ya Fabregas, na répondre Fabregas que ça va. Tuna mama 7 jours de la semaine, ese nayelaki ye awa ou bien nga nayelaki mama Wera? Nayelaki ye te. Tosola makambo mosusu. Bino kaka bato yango nde bozosala ke omoni bamakambo bino bozosala. Ozomprendre, ozomprendre. Wera, nayebi so ke Fabregas ayaki na CD na ye ntina la zamba, apesi Wera. Ngai nayebi so, et puis ezalaki filme, bomonaki. Est ce que yo moto ozotanga komo yo monaki? Est ce que Wera azalaki awa? Tobeta masolo nete, tobeta Fabregas oyo art asalaki yango. Nazoloba yango devant public parce que so tuni Fabregas ayeso ngambo na sa yo moko mpo oyebi yango. Siko tozalaka quand même normal. Nayebi soki esalaka mpasi. Zebede, yo nde oza wana, oza na bana ebele formé, fo yesa bato mpe histoire na oti avo simba micro bana osala théâtre ti lelo mpo osala yango ti oforma bana ebele ti so bana na mosu oyo obandaki batike na bango so baye répétition, obandi kopesa ye peut-être eloko ya kolia. Lelo bandi oboyo Zebede, est ce que esala bien? C'est la honte vraiment. Parlons de 7 jours de la semaine. L'album sort quand? En tout cas, 7 jours de la semaine nde fai tobeta lisolo, parce que eza troisième disque ya Werrason depuis abanda carrière musicale na ye. Nayebi ke na minute oyo déjà ba Alain Mwela bavandi na mikili, bayebi nde je ezokende, ba Saint Valois, Paris 16e, bavandi bavie na biso, baya Rojani wa Bamerano, banani, ba King Tekila. Nayebi ke ba Ya Weli Musheni Kodambo. Ye azala place na tiaka ye, ona obeta babase ya orchestre. Ntango na ba King Tekila, honorable King Tekila azali porte parole. Ntango nazobeta lisolo ya Rojani wa Merano, otonga babase siko ya maison mare, oyoka bamérite elonga, bapersi tumba wana, obeti ya Wili aza na place nakendaka na ye wana, aza mon fils, faut tike na aza na place na okende na ye. Ozo comprendre? Bazotala parce que 7 jours de la semaine eza troisième disque ya Werrason depuis banda carrière musicale na ye solo. Oyebi ke Werrason lelo, ya pas de commentaire à faire, po tokoki koloba mpe boye te, parce que omoni, 7 jours de la semaine eza lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Motu nyonso tunde aza na soki azwi chance akolamuka na journée, il faut aluka azwa o eloko na ye, parce que Werrason aza moto ya baévénement. Moto akobosana yango te. Lelo na Congo, premier disque ya Werrason, ntango ebima na kati ya mboko, esala histoire. Première fois na kati ya Congo tomona bute ekota na ntongo, esalama moko ya sortie officielle ya Werrason, tobe kibwisa mpipa, nayebi yango te, clips ebimaka. Na deuxième disque ya Werrason, bato bayebaka bava liberté, bayebaka ba WhatsApp te, mais Werrason s'inspira de robela, ça sonne, ça sonne, qui est témoignage. So comprendre, lelo troisième disque ya Werrason, bato baza na besoin bayeba eloko nini Wera osala na minute au monde atie. Tali Werrason na otosala siko film, tala kita na États-Unis, ba Arnold Schwarzenegger baki oluka Werrason, ba Werrason tokosupporter charge ya boye te. Bota bato toluka basala film ya bango, abimi acteur ya film. Tala na niveau ka flash ya pamba, bato baningani. Donc ezolakisa ke Werrason aza vraiment prêtre. Donc na minute oyo, 7 jours de la semaine, Werrason vraiment travaille yango na bacondition mo normal. Et puis omoni voyage ne motif na ye, fa kotuna d'abord Werrason akendai par quoi. Nakokoma wana, nakokoma wana. Maintenant, bamusicien naoki batie bavocal moko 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 moko, pourquoi tout ça? Pourquoi te? Omoni, bon, il faut comprendre, eza disque ya Wera, eza disque orchestre te. Ntango bafere bayembaka ebele na kibwisa mpipe, ezala toujours disque ya Wera. Yo nano oyoki te eloko olingi oyoka, olobi boye oyoki. Est ce que oyoki disque yango? Musicien yoki oyoki? Papa, trop de featuring na kati. Oh, bongo oh, moto abanda featuring yango boye. C'est pas un problème. Nalobi boye, disque ya Wera, Wera ayembisi mingi bato ya libanda ke bana na ya ndako. Puisque omoni, bino nde boyebaka te, fo oyeba eloko oyo olingi oyo etunanga. Kati nga oloba boye ya mpo nayeba. Disque eza ya Wera, akoki okende ozwa mpe bibika bata kuna oyemba, eza disque maison mère te. Akoki koboya mpe bango bayemba, eza disque ya Wera. Ozo comprendre? Disque ya Wera na yo, Fally Ipupa abeti disque na ye mo na kati ya Quartier Latin, ekofi ayemba. Oh, tozala no normal. Oh, asali yango na ndenge na ye. Ozo comprendre? Abeti disque na ye ya liboso ya vini, abimi, aza na bato ye moko akopona. Eza disque ya Wera, donc disque ya Wera aza na droit ya kozwa na kati ya disque ya Wera. Fo tuna nga esalami ndenge nini. Wera aza na deux volets, na deux volume. Eza première volet na ye, eza ye moko Wera abandi depuis première chanson na huitième chanson, ye moko. Ye moko. Esengi intervention ya motu te. Ozo comprendre? Esengi ye moko abeti biloko na ye. Na deuxième disque, ndenge atali abi te, naza na besoin sikoyo, nazala mpe quand même kofungola motema boye, azwi bana na ye baintervenir na kati. À part bango nde aprofite kosala bafeaturing. Lelo Werrason ayembi na ndeko na ye Redi Amis. Oh, bayembi na 7 jours de la semaine. Oh là là, coup de chapeau, Redi Amisi, mon vieux bayiloka. Oyoka Redi Amis, zwa sikoyo de ya Redi Amis, de ya Werrason, et puis batacha bwala. Tala niveau evindaka na kati ya mboko. Ataliki ake ayembi na Maître Gims, ayembi na Awilo Longoma na biso. Wera kita na Paris, studio ya Wera, événement esalama na Paris, eningana, bato bayaki Paris, esalama bongo te. Bato babengi nga ntina Babelgique, bagarin nkumbu zopa Londres, elongwe nani, Titi Mufuta 3D, papa na Python, papa na William Mufuta, Papi Kibanda, somba lelo, lata lelo, balongo na Londres, ye ya boga leader, bana magie ya Londres, zompane. Donc balongwe batifani Monseigneur, balongwe na Londres, bakita ti Paris na bacristel Kapinga, bayeti na Paris mpo bayoka. Et puis ntango Wera bandi koyemba, premier événement, bamindele bakota ye, mundele ya liboso azwi tension, ya mibale apike crise. Yo ozalaki wana? Yo ozalaki wana, Papi le Prince? Baréseau sociaux evandemo te, bibi akomi olakisa okani likambo nyonso so ebimisi yo babatalion. Mundele ya liboso apike crise, ya mibale azwi tension, misato banda olota bandoto, balanda boye mpo banganga. Ntango bayoki Werrason, babi te, bapesi témoignage eyo te, tolota lisusu bandoto te. Ozo comprendre? Ezolakisa ke Werrason, le roi de la forêt, bokoyoka événement. Atiki Paris, ake sikoyo na États-Unis. Na États-Unis sikoyo, tala niveau ntango akomi featuring sikoyo bango na Kerly Nison. Zo comprendre? Moto alinga so oloba te, tara featuring Werrason, le roi de la forêt, bona Serge Ibaka. Serge Ibaka aza moto azodéfendre cause ya Congo na niveau États-Unis na basket, basketteur ya monene. Ozomona, parce que États-Unis eningani, babenganga bamaître Amata, babengana États-Unis, baCaleb Lola babengana États-Unis, bohonorable Pichumbomo babengana États-Unis, zonga ntango basuzi Mwanza babengana États-Unis. Ntango otanga bakombo na bango boye, yebisa bango mpe ke na retire baparole mamu naloba baémission oyo koleka. Mamu nini naloba? Excuse nga vraiment, azongisi mwa nsima moke, makambo ya ndeko na bino Zobozi. Ça va, nakotuna yango. Ok. Yebisa bato baotala yo ke na retire mamu naloba ke bakokunda Zobozi te, bakokokunda Zobozi te, mpo tomonaki dernièrement Ferre Gola akendaki na Angola, ake kotia fleur ntina tomba Zobozi, asali matanga ya Zobozi. Mo nde sikoyo soni ezotikalaka epai na Papi le Prince. Ava koloba efo otalama mosusu mpe oloba na télévision te. Mais ebede okamusa nga, ebongo ye moto akundi Zobozi. Zobozi auti olotisa nga ndoto, alotisi nga ndoto, alobi asiliki makasi nde bato bakende na tombe ne kotya fleur, parce que ebembe na ye ezalaki ekufi na Ngola, ezoluka 8000 $ ya Kisasa, moto apesa ata 100 francs te. Lelo kotya makolo na kati ya Ngola, okende na tombe azobozi, po ntango bando osenge ya Kisasa esenga 8000 $, apesa ata 50 francs te. Bakundi Zobozi na Ngola, yo oye kokende na Ngola, okei sikoyo na tombe ya Zobozi, otya sikoyo fleur. Zobozi aloti, tala moweyi alotisi nga ndoto, abi asiliki, nayebisa bango bameka soki otya ata likolo na tombe na ye ti, parce que bembene esenga 8000 $ ya abokoka kobimisa yango te. Sikoyo lelo Zobozi, bino bokia Ngola, bokende, et puis bapekisa bato ya mikusa bakende na cimetière, okobima lokwa nouveau né. Zo comprendre? Oh, ngam nazoyebi biso komeka ko obeta wana te, kokosa bana poto te. Ebembe azobozi esenga 8000 $ eya Kisasa, moto akoki opesa 100 francs te. Lelo komi na Ngolo kotya fleur boya, olotinga ndoto, omoni kaka Azobozi ebembene ete yanga na kosala orchestre ya bana mike te, et puis orchestre ya mike ete jamais na kosala yango te, parce que nga Papi Lepo, ata nakufi na Yougoslavie, Wera so akobimisa mbongo ya Kongo bakundanga. Sankade kuta akokufa ata na New York, Wera so na okita. Zo comprendre? Donc omoni soki elakisi ke baorchestre ya mikie, 8000 $ bokoki kokoka te kotinda mpo ekoko baya kunda awa. Sikoyo lelo obetaka lisolo nini? Mokese. Parce que azalaki so pembeni ya Ferre Gola te. Sikoyo change maloba, bo olingi okosa bana poto akundaki ye ndeni? Ye moto akundama de akuna ye auti okeka. Sikoyo molingi okosa bana poto akundaki ye te. Moweyi aloti nga, taka moweyi alotisa ndoto monda te. Ah, botala biso na moweyi aloti nga asiliki, 8000 $ bokoki kopesa te mpo koreya a so bokomi kuna mpo bozobanga bakoya otelemela bino ndeni. So et puis so bozali cofondateur ya orchestre na ye, parce que basala orchestre bomibele, so bozi cofondateur, ye kuta kima orchestre, akende okota quartier la Ya bino nde boboyi. Yo te. Ya kuna nde boki. Cofondateur bon orchestre wera, yo oza cofondateur. So bozi fille porte parole ya Ferre Gola. Bandi cofondateur te. Ye kuta kima, soko oyebi swa te, ye babandi orchestre bango na Zobozi cofondateur, ye akimi, akita kokota Quartier Latin, atikeli orchestre Zobozi. Si alongwe quartier ata ye ozongela orchestre, oyebi yango te. Zobozi ka moto na orchestre, sikoyo obetela lisolo nini? Un cofondateur orchestre nao usi 8000 esimbi te, obeta lisolo mo fo oyesa bato bayeba nayeke vie. Bientôt ozotanga na Londres. En tout cas, président na biso ozolanda biso vraiment, donc na mene so na respecte yango makasi. Président don na Lille, yo oyebi nde ozolanda nga. Donc botika kokosa iso, il faut toyeba likambo normal. Zobo eza kufa awa, tosala baréunion, tosala bino bémission, esenga 8000 $. Pourquoi wana eya soki apesa 8000? Mais tonga tolela Zobozi awa, pourquoi alelami kuna? Seke Mais moto azangaka mpe na vie, papa. Kasi fa koyebisa bana poto monde tie bacomprendre ke Fidèles téléspectateurs, chers internautes, comprenez, Papi le Prince aza moto ya chaleur. Nayebi ke na miniti oyo eza na garçon moko na kati ya Paris abetaka mazantomo makasi, il s'appelle Thierry Kimfwema Mazantomo. Balobi ata sani alelaka, babetaka mazantomo nyonso, mazantomo. Nabosani te mama oyo anga ya motema, mama leki ya moto, ma Brigitte Tabu, batika yo vraiment, mama oza toujours na motema, mama leki ya moto. Lux Pereira penepene, Aristote Kitambala akutagawa molimo na molimo. Tobeta masolo, nazorappeler boye, lelo tozali bongo vendredi na Kinshasa, ezali sortie officielle ya album ya chancelier Desi Mbwese. Desi Mbwesi, sortie officielle na ye. Namoni message ya kotaki banda kala, je suis obligé koannoncer yango. Chancelier tobimisa album na ye lelo, vous aurez les images sur EHP Media. Je rappelle encore, je vous rappelle, lelo eza mpe concert et puis sortie pas officielle tellement. Ya album ya Koko ya Verkis Kiamangana. Tozala bon kala mingi te na immeuble VV Center na Victoire pour tosala interview na ye, tobeta masoni, tobetaka toujours. Là, je profite pour saluer celui qu'on appelle Maman Gisèle na Londres. Aïe, leki ya maman motema zonge mpe Papi le Prince. Confiance ya boya ndenge nini? Werrason auti États-Unis, ole tomona Mondi Production emata na podium, ematisa président, ole tomona ata public oyo Wera atielaka motema bamatisa président, mais un porte parole, Papi le Prince, ata Sankara Dekuta te. Le Prince amati na podium, foule ya bato bandaki koganga, otie bango silence nie, et puis olobi pendant 2 minutes, Wera ya kotelema. Quelle confiance, Papi le Prince? Ezaka mosala, ezaka mosala. Donc ouais, c'est mon boulot quand même. Woni moto akomatisa vraiment Werrason, eza vie moni te ve namoni ya secrétaire, eza babiso ka baporte parole. Donc ntango olobi Sankara de Kunta, c'est fois moi Sankara de Kunta, bayebi akenda na Werrason na délégation ekendaki États-Unis. Yaki Sankara de Kunta, ezali d'abord Werrason, bakendaki Sankara de Kunta na ADT na biso Yanki Mpoi. Bon, Sankara de Kunta mpe akendaki na grand pote mare Aline Diadia, taille commerciale na sita. Bautaki kuna États-Unis. Sankara ayaki mardi, aye parce que omoni lelo Werrason azopesa biso baconfiance parce que azolinga banaliser babiloko mosusu oyo bato bamona yango eza grave. Ok, ya nango grave te. Ntango na niveau Sankara de Kuta, Werrason, parce que ntango abandi studio na ye ya bango na Wile Longomba, ntango Wera tali et puis ingénieur abeta nini na biso ya bakibwisa, akoka osupporter so mbongo te. Wera so nga mpe naza na besoin, nazwa eloko ekoma epa na nga. Donc sikoyo Wera se mais disque dur etika na Kisasa. Bon, tali bosanga Dekuta, kende kini, kende ozwila ngai kaka disque dur oya nango. Apesi ye clé pale. Sanga aye Kisasa, ayaka mardi, azwi disque dur, samedi azongi Poto. Donc ntango ayaki, atiki mpe mwasi na ye ana Kine. Après azongi Poto. Ntango azongi Poto, akomi à partir Paris. Wera so le roi d'Afrique auti États-Unis, bakutani na Paris mbala moko. Werrason aye koya parce que na minute oyo Werrason mpe akoloba: "Papi, bon, kende na Dubai, kende ozwilanga bisa badanseuse." Eza mpe ntina. Les Princes okende Dubai aussi longtemps que bobeti DV loterie, ndenge basambusi Maison Mère na télévision, bobeti DV loterie, kaka président moto aganye, baministre bazwi te ndenge elobami. Bana yango balobi bon. Bato baleki na batélévision, na bainternet. Les Princes, baquestion ezalaka ya ngai, baréponse nde ya yo. Mark Aouz alobi bobeti DV loterie, kaka président nde azwi, bamusicien bazwi te, yango borater vol États-Unis oyo obetelaki tolo na Moto ozotanga esili ya nasilisa ekala, moto otanga na voa nasilisa ekala. Nayebi te vraiment, bana Poto tu bazotalanga, monde entier bazotalanga esi na video ekala. Ako moto aobeta lisolo te daso na obeta boye. Nayebi ke baGisele Tumba bayebi, bavie nanga Michel Kaninda Mukadi bayebi, baMarie Paul Mukadi bayebi. Donc na video ba Isabelle Odette na kati ya Norvège bayebi. Donc na video ekala wana, moto otanga te, ewo identité nayebanaka te. Ozompa identité nayebanaka te parce que toyebaka te angembo bende ya moto abutu bya mo, parce que guitare ayebi obeta te. Donc fonction nayebanaka te. Bakomisa ye mwana bitinda, baomaka komalpile. Talaka, aza kolo kese mobimba, yo oza mokolo kese mo, bakomi kotindatinda o. Et puis mona libandi wana vraiment. Donc faut tika makambo ne parce que libandi ya age wana, soki babwakeli kaka 4 maki likolo, ekalingami. Donc age na biso ntina video moni Wera so le roi de la fois, baniveau bakoloba te. Donc ye pa kende pa ya leader na ye, collègue na ngai, leader na ye, mpo ye akende pa na ye. Donc cela veut dire c'est Wera moto afaçonnaki leader na ye mpo ya koma epa na ye. Donc ça, il faut respecter Wera so etaka ambassadeur de la paix. Donc Wera so moto ambima leader na ye, moto aliboso amema ye Poto mpo yaki osala kuna ya Wera so ana baniveau wana te. La preuve wana, mpona ye biso mwasi ya Wera na bana bavanda na États-Unis. États-Unis ekocomplexe Wera na eloko moko te. Bato États-Unis, ntongo Wera komi, esali kuta mbriement na kati États-Unis. Akite par Chicago, bato ya Miami basiliki, bato ami basili. Afali Wera so natambola ti bapartout mpo atya bango calme. Nini esalaki vol wana eraté? Po nini esalaki voyage wana eraté? Na oti Wera abeta DV loterie te. Bato babeta DV loterie eza bango babeta DV loterie, babandi kopimela na leader na bango visa ntina moto ambonda. Batali kaka leader so ya kokima. Ozo comprendre? Yango moni bazoyedike bango mpa Fali. Fali wana ke États-Unis na bato, mais bango bakenda te mpo babeta DV, bapimela bango nyonso tu. Soki lelo bayebi soki orchestre ezokende États-Unis, soki babandi kopimela bato visa, ozo comprendre, babandaka d'abord par leader. Wera azwi visa États-Unis, ake États-Unis. Sankara ake États-Unis, Yanki Mpui ake États-Unis. Donc cela veut dire bapimela moto visa te na minute oyo. Andeko na nga, tolonga na orchestre. Mpo napesa ata exemple moko, zwa micro na okende, parce que Wera okende na bamusicien, azokende su na bacomédien. Kende sikoyo epasa esa, yebisa alakso visa États-Unis ezali, akende États-Unis na Werrason. Donc Werrason akendaki d'abord kosisa bafeaturing oyo nayebisi yo, kosisa baclip na. Et puis Werrason etake parent akendaki ntina université ya mwana ne Exaucé Ngiama, université oyo Exaucé oyo botala azwila. Akendaki kotala niveau évolution ya makambo ezokende, atali bana nde bazotanga, akutani bango na ba akutani na ba baprof nyonso, asololi na banini, bainspecteur, asololi na bato nyonso tout. En tout cas, évolution, bana bazotanga boye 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 boye. Oyo mpe azalaki nango atiki. Un bon parent faut tia moi Wera yemba nzembo tous à l'école, hein, parce que un bon parent faut atinda mpe bana classe po avenir. Alobi eza bana, tala loko Exaucé bébé aza na diplôme ya Amérique. So alobi aya na Kisasa, c'est que Congo na biso ya na besoin bato wana baya, parce que tozwa évolution. Ta moto azwa na diplôme Amérique, aya soki osala na kati ya Congo, eza baévénement. Donc Werrason ezaki akendaki ndenge aye boye. Comme votre formation, Werrason ndaye to répondre l'activité dans la Zamba Playa. J'espère le bout ozalaki no na Zamba, omona Werrason arrivé na ye. Semaine prochaine towana su na la Zamba Playa, barépétition na biso comme eza mardi, mercredi, jeudi. Et après le 6 tolongwe, kolongwa tozolongwa, tobandi pa Angola. Toza na Angola baconseil le 9 na le 25. Donc le 9 tobanda na Dundu, après Dundu toza na Palanka, après Palanka toza na Lukapa, Lukapa Dundu, Dundu Ogenza, après tosisa na Antiko. Donc tant tozovide kaka bandule na biso, menace ya bacontrat ame elekaki ebele. Wera so basengi su Dubai, omoni na Angola na minute esenga plaisir ato mpo bato bazozela Werrason, balobi te. En tout cas towana besoin papier le Werrason. Merci encore une fois na ndenge otienga na kati ya liste. Nazokende so Angola, omoni ni chapeau nalati ya Serge Mutu Mwene motema. Mama Susana aza millionnaire de millionnaire na minute oyo. So oza na ta na oye mpena na diamant combien aosombango zo, parce que azozelanga. Omoni na minute oyo ba Serge Ibaka bayebi na minute oyo Grevi Futila Matita mbwa zolo singa mfumba bima ye moko, ba Serge Baka, bato nyonso bazozelanga. Eza baévénement si Angolais komo ozelanga na défi te. Were fo wana Papi le Prince, bato mosusu bakomi na bambe 100 000 $, na bambe 50 000 $, nabi te komi menace okaba, ozo comprendre, menace okaba. Mais tellement 5 nakende, azokende après yango Dubai. Dubai nazokende so okuta baprésident Kadima Mukendi, batrumen mimpia, barestaurant mabeya na Dubai, baadamo kumbu, tozala so na bango na baadrien Lopoko, bafloris, basamata, banyonso. Après mbala moko po tela okebo, tozonga soki sata te mamo États-Unis. Donc direction ekei, donc nde tokende, tokei États-Unis siko esika Wera so ake sikoyo baproduction. Donc bato nyonso balobaki, omoni peto wana abeta lisolo, faut koexpliquer ke te. Donc ayeko nde aza na depuis bakanga ndoki na age ya 10 ans, ya 15 fois. Malembe, malembe, malembe les princes, vraiment malembe, hein? Moi je suis une église au milieu du village, ok. Papi les princes, zala franc na question ina tuno sikoyo. Oza prêt? Bon, nga baquestion na nga soki obengi peut-être Niki Mwanza na kati ya États-Unis, motema ya grand pote Bibi Kabata, moto ayebisa na kati ya state nde bakoexpliquer vérité ya likambo. Donc il y aura question oyo, bofungola matoi très bien, bandeko na ngai, bolanda. Longola génération ya baWerrason, baJB Mpiana, parce que c'est la quatrième génération. Ça va, toye na cinquième génération. Les princes, zala na motema malamu, ok. Tangela ngai trois orchestres, je dis bien trois orchestres oyo ezobeta musique ezoyokana Kisasa mobimba. Question atuni mpo na bana Poto, surtout bana Poto, bocomprendre yango, parce que nous sommes à Kinshasa. Biso nde tovivre nyonso tu awa, chaleur périgatoire, c'est nous tosouffrir nango awa. Pesa biso trois orchestres oyo ezobeta na Kisasa awa. Toza na Lemba, toa mpe mosika te na Lemba. Tokokende kaka nga na inde inde ti kaka bos cheche awa, cheche nanga cheche yango esika retrouva ya makambo ya Congo. Bana Poto boyebi cheche, bo cheche awa baoyebi so ngai kutu te. Soki otuni mutu tu na Congo awa, nakozala nga te. Soki trois orchestre ezobeta oyo eza na actualité na minute oyo, faut tia Fally, otie Fabregas, otie na Robino. Na nani? Robino Mundibu. Fally. Fabregas na Robino Mundibu na cinquième génération. C'est vrai? Oh, tokokende sikoyo, toke toke babar nyonso, tomoni sikoyo bango bato baobeta: Fally, Fabregas, Robino Mundibu. Comprenez, eza opinion na ye. Maintenant Fally, Fabregas, Robinho Mundibu, so totie 4 obaki donc na 3 kaka wana. Mais comment okotia Robinho, tie Ferre Gola te na 3 wana? Te, obi oyo ezobeta te. Eza bato mosusu basila 20 ans parce okotisa bona mambo. Eza tosola oyo ezobeta. Bolingaka te, totalaka kala nake lelo. Tolobi oyo ezobeta. Opose nga question, trois orchestres ya cinquième génération oyo ezobeta na minute oyo, atotuni bibika bato akoyebisa o. Tokolonga ngai nao sikoyo, toke siko inde inde ntina cheche, tovandi na écart ya 30 minutes, omona Fabregas akobeta, Robin akobeta, Fally akobeta, bamisusu wana bakobeta te. Bien, nous devons retenir que bientôt bato bakosavourer 7 jours de la semaine, parce que Werrason aza déjà na kati ya Kinshasa depuis hier. Toyambaki olobi ambiance ezalaki agogo agogo ya kosakana mingi te. Et puis to retenir nini mpona mabanga na yo? Bon, to retenir kaka Tokanga bakombo wana na mabanga na yo? Ouais, mabanga oyo, mais mingi eza kaka 7 jours de la semaine ezoya. Bafanatique tout balingaka le roi de la forêt, boza boza vraiment décité, bosavourer vraiment bonne musique, parce que boyebi Igwe adécevoir bato te, acteur ya film. Quant à moi, va tuna bana mabanga d'abord mpona kozwa Papier le Prince na phone. Bokobenga nga na préfixe ya mboka na biso po beta 200 plus 243 mpe na biso ezaka Yauli Musheni. Obetika Yauli Musheni 89 99 55 194, Yauli Musheni 89 99 55 194. Napesi mbote makasi na Shikito Bangu. Bwaka kaka 5 mabanga po minute déjà mosili. Napesi mbote na Titi Mufuta na Londres, pourquoi pas na Yaya Boga leader, pourquoi pas na Papi Kibanda Somba lelo lata lelo, grand frère papa archevêque Bem le Bobo ya Wili Opelele Mutetela au Japon, nakobosana te. Ba les amis de Papi le Prince ya Belgique, Chris Kamanda, nakobosana te. Et puis vie na biso Paulin Wanga immortel, hein, Edo Amani, yoyebi lisolo, balobi mboka eza vraiment koyinda. Paul Ewenga immortel, babi Dorta Congolo, oyebi lisolo. Mais naoyesaka masa na ngai bibika bata mikolo na système événement du siècle. Nazoyebisa bango bacomprendre ke na 7 jours de la semaine tooloba boye, nzunga reçoit bakangela yango moyibi te, moto wana doit afungola yeba eza ndunda ponda pona. Donc 7 jours de la semaine tozokanga mpe bafanatique te. Fanatique nyonso wana besoin alingi, peut-être ngai nalingi nzembo, ngai nalingi nzembo oyo akolamuka lundi, oyo akolamuka mardi ti dimanche, eza bango moko. So comprendre. Merci fidèles téléspectateurs, chers internautes, comprenez que nous sommes arrivés à la fin parce que c'est une chaîne professionnelle EHP Media. Là, je salue mon boss Edo Amani, les patrons, il y a ZBD Makaya Akutagawa, les patrons, il y a Gloire Ngindu, les patrons, il y a Eki Bumba. Moi, je suis arrivé à la fin. Non, ça a trois personnes oyo baza importantes pour na ngai. La première personne, là, je vois Lux Pereira, Nakata français, Aristote Kitambala, et pourquoi pas Patrick Miroir de Matete. Portez-vous bien. Bye bye. À la prochaine. Ria. Hey, vraiment, nayebi quoi. Yeah. Ai, site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba. Angola, Braza mpe Kongo, Kongo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango, États-Unis mpe bakomone. Ae sitango e EHP Media, sitango kitoko e www.ehpmedia.com, sitango kitoko na kotala ema. Ai ae EHP Media, Chansi Amani Pista Papa, EHP Media site oyo ya gayare. Ae EHP Media tita gayare. EHP Media site gayare. Ae EHP Media, Chansi Amani Pista Papa, EHP Media e nga nalingaka nanga EHP Media, nga nalingaka nanga EHP Media e. E nga nalingaka nanga EHP Media e, nga nalingaka.